SK Kabia télévision, vous s'abonnez massivement. Toi, tu as pété base, on est renforcé. Bonjour, bonsoir chez vous. Ça dépend de l'ère à laquelle vous allez regarder cette émission. Ici, c'est Mercia Bakajia, la Michoko, la petite cadette de la presse, autrement appelée Mwanamke Oyebi Sumte. Je passe derrière la caméra pour dire un grand bonjour à toi, le grand caméraman Lisandro Busta. Bonjour à toi, mon boss Stallone Kabea, place de Sozali. Et bonjour, bonsoir à toi, le grand patron Mwanamke, d'abord, on a papa social, Balobi, Koloye de Nzambea, SK Kabia Télévision, le boss au fait. Donc, bonjour à toi, Giovanni, Tony Yoka, Bambo Tebele, Psychozwami, Libera Gibbs, Bambo Tebele Nayo, vraiment, je te salue. SP Kalonji, MJ Kalonji, et tout, donc je vous salue. Lelo Nazali n'a invité Pasteur John, na yeto ko beta ma solo ebele ya mesa na ka côté ya lité ya pété quoi. Donc Nazana Lelo, c'est avec lui je vais dérouler l'émission d'aujourd'hui. Bonjour papa Pasteur John. Bonjour ma sœur. Papa Pasteur lité à pété. Donc abonné à SK Kabia Télévision. Bazali na posa koyoka tolini yango ya pete o eli biso na mukolo ya lelo te bomoni tanti na ngai nzamba za lokumu bomoni mutu abima mabe po batu ndenge bakanisela ya azwa te yango bapesa efo faute landanga bien soki mutu moko aza na mbongo ebela kesa la vacances net congé ake poto nga personne azui congé na ke ko mata balinière to na mati camion na liberté ou bien na Mariano na ketala bandeko na nga na mboka eza voyage te biso tout fois to voyager na peut ça comprendre mutu mtu na kwena na ye soki obenga mwasi obala na mariage to ya fête to sepela pour la ta bag nga mwasi na nga lokola to lingana biso ka yaka to fanda ate bimisa bana boyi na ngate soki na yembaka babo kilo na nga bangi mobile malamu yeyo est-ce que na za fo bo kilo biso tout babo kilo. Est-ce que moi na mariage na yaka to fanda babimaka différent babimaka ndenge moi ko biso tout bana na to so comprendre yoka schéma ko bonga ngeza lokola mbamba ya pompe yo kufa bakango na élastique to na singa litanga moko meza ka mbamba ngako tika na baninga te pa lemba pompe nakosi yeka ta tanga zo kitaka soko tali beto a sena litanga balanite awasa musala pour ya punda mais litanga na soki umele sali ba sima kendo faire c'est tout beto sani et tobokaka comment litanga mbula pepele tobola beto bacha ya sima loko saka molende nzele fu efungwami zala mbamba na vie conseil gratuit biso tout ça compter na miso nzambe na koza la bolole zo bana tanga te famille pauvre merci mais kokola na nzamba yebi objectif ya suka yango za parcours abo bomoninga te boko kutanga na triko elemba na bambaka lipapa nzela ntambola makolonguli kolo ya bamnini mais avenir makame batami nanga ezandenga bilamba bomoni linga te ndenge bocholi soko compagnie ngo koyeba schéma na mona tata tikela bana lopangu te mais bana balingama na affection koleka bato batikela bango mapangu pourquoi papa sanga katina malinga bana affection kokola bana nde bamonaki no papa sanga ne ndenga lingela biso to lingi tato na mona mwasi o balati alliance te malela mobali tanga kufa koleka basi bacha alliance mobali nanga bozo tchola kazaki tina te menga moko na mona linga inga makasi confiance ezaka na bomengo te nde basi bachipi bakabwana te so zo kanga yango base to la pete zonga kokwa sa médaille nazwa to kopesa nga faute na likamuni nga moko kolonga nazo tambwisa nga nate so zo kana nano mona te ke tata moko asala na musala ezanga tina zo futa ma salaire muke ma cheba nebele famille kutu basala kera nyona matanga ya kotonga yepe ya afiri be alingi obota est-ce que na bana bota tina bango ta moko congé pa na bango te yena ba pasi na kolisa bango très bien bino bana moko mi bale mi satu bozene bela mbongo bokoki bango tendenge nini foko yeba schéma calcul ko vivre kolenga misute tigela nzambe terrain mabe na yo obanga biloko muninga na moto pona solo njonga nde batu baliaka na munoko baka kuma mabe habite sozo kana pesa rafi confiance kolenga makelela batu te bakotenga misofi na biloba loba talaka kolom kilindenga chayo e simba tengana nga merci beaucoup la mena suka bokotambola tana kombo nanga bolingi fia ko banga trop obinga na lenga na telaka ka mama pona ko kufa moninga ba cholanga partout soko kufa solo maloba batu nde na kufa même na famille na biso balongolanga mutina babaki o penda kufa lobi bolole tellement qu'ils ki atanga te zoba makambutu o penda amanka kaka na manka wana
malamu ibimi ke bana zo ba chaque fois kolala ne toko ne pedi ko lota ndota makunga kolala na mbetu pe za te kolata ndota ba angelou conseil no pesa kolia malonga na viko banda bo phosphantine shawarma ganga yango to ko mampako nuna to mona bata ba diata ba ko ba nona 5 ans. Comment mutamela ba masangalo toko ebele mena match carte ça na vitesse ko comme ta sac entraînement faut ba schéma vie mona ngana ba fungola ebele quand tina kanganda ko na funga ndoko na kanganda ko na se te mena ba ba nini lokumu o directeur bana ba oka diricap na zawa ebele ba fungola ndoko na kanganda ko na se te na sima ngolo kwa ngonga microphone za nonere wana yo bi vite zo kufaka gize ngana ko sisa vite suka ngata na boti bana 13 mutoko kimanda ko ata osana musalo longo lokala na batikana bana ngasa kimiri ke sate bango kokate na kobela pona bango kokufa yo nga toke na potopota masango ale chamungwa funi bana totana na kobela ndako bana balera potopoto balala kana zelo avant na sali pate na kosi papa kuko bana hote alali avant mwana za éducation fournisseur za potopoto yokumlo kwa makofi ya box li pate ka konima na pesa ba shema ko isa bana yo lingo pesa bana mukoli ali pati ola mana 19 yon bana ta iner ba moni biloko na kutiroire ya mite miso kwa ba puku na mona banda kwa ba puku so betanda ko kanti mukolo ko fonzo kwa mwana na jawa o mwana ninyo mwana 4 kanga pot bana kisasa mwana kisasa so yebi to ko mi jefika biso to za so ko kibana te yela ngaba ngolo kwa ONG o mwana charge pour via ma sekitro na pesa conseil maman linga nzambe ona lobaka mi linga kolenga muta mukilité pesa respect linga fi no ndenga nzamba memeli yo oye ko simbe simbi tetika na mona na zamba concurrence banyamezala katin tous les nyamazana forme naye omona kama titité za couleur vert nyoso kokana monsieur se quoi monsieur banzu ya banzube linga vi et puis na lobaka chef jamais na mona libank ya bangi ndeke bango tu bandeke libank ya talo finga kaza ndeke te mapumbo rapé tika mabela tala rapé na se quoi piège. Tu as vu 4 ans. Tu as remarqué le boy. Na vie zanga kaka kendo tala ba famille okobima boy na monango. Kendo maman na uta soki wapi na moya makasi na nzala na ngana oti pale na kobunga. Na bitana kotela ndeko na kota ka sona na mokati. Mama na kota beton na zokota na moya makasi lokho beso na senga mai. Kokota kana kota ba muninga kabo ayete ngani ba sepe na takabe landa mwana ndeko ngala mama bazongi sanga na moyi nakomika mamba ba ko somba yo landa ka bango nakomika mama neti na bela lukika yo so tuna batu ebito tuna bango se matendele sakate na kopo yo mama nako sote to nyokwa ma o uti bozongi ba bloka ba biki ba ko chelo biloko bazo tuno ba question le quoi détecteur on dirait inspecteur à la police posa batu na tana mbwana kufa nous sommes bon bazali bon ya shikito mama azana ndaku bon bazali na komira mama mutanzala batuna keboye mituna basi sangana nyos bongo ya madio balabala simanga na bika bayoka balongwa na katika na mukuse patuna ba po baleke bele balongwa yango zana nzala tambwa na mutu opese ba projet restaurant maka soto zimbongo photo pour un restaurant propre tolia comment ça n'était à local liboso photo somalio soka ba futika mbongo bayo comme tabandi yana nga bière mama lili wana abosa ni kolia na ba no vérité o remarquer nanda kuna ye suka les angi po bana ba melati akondima mwasa tambola kana ko defa suka limasaka na mbongo tilelo okotinda mwasa defa soko za piaka non beti ko posi $100 olinga mwasa defa ka so pesima wenza mukolo moko ndiro komi patron libela. Correspondant à moi, c'est moi, je suis français. Je sais pas. Ah merde. T'as tout le monde. Mboko, bisan sa toleka wana. Maman. Makamusé za kolobate. Ngana wenze ba ngana ba mama wana. So na kotka be mutabandembe lemba yeyo. Wana nini? Papa yango ora sanga ya propaganda. Oyo lukaka yango bakanga lunginanga. Oyo bola sanga bor mo mama ko tala te na linga ka pana mokate eza kwa zana nzala na mikata gata ne saka kito siko zala ko tona ba pesa tondu na monge bela makaso mona ondeni neto ngo sanza nganga mama ngapo na koka to yebi yo te papa biso to totonga kwawa Toanga. Mama na kima mboko tala. Mikumba saka le kiango moninga na tous les périmètres. 1. Vie
les cas étape pignon se pose à maëli de deux passe à moninga robetela ngotoloté so moni mutazo chola moninga na difficulté azoba 3 ato bongiti na 100 monaka batu nyonso babikira mwanzambe longwana makama mineno betaka wana sino tende bino batambongo bokufaka te koma bino batambongo kuti bokotaka cercle avant mais biso babola to ka retard makitu bochola biso pesa vi respect côté la matame pesa mais n'importe qui ta so moni mutanuni nzamba lingiye bakendela ngo pe église to kokende église bokufi avant ke bayo so moni mutanuni banga fasa yozo chola mboloko na zamba yende ya yanzo pesa mboloko confiance robetro tous les schémas za mandenge ça pas lukama trop vie maman et belle so tande ba sunga famille bazaka na parcours te batanga magite na famille olo ba famille en charge parcours ne ko chola so ke pa bande ko mutabitinda so ka pesi mukongo ba seka kai atanga te zo ba bolole ta bilamba linga kolata na yebi kolata mena zanga mbongo yango mona zaka na forme mukono ko zambongo ndena ko kendeza na kolata koleka ya bino bokeba na vie kolamba na moto makoni te misibilo nzungu misibilinga biloko na kati belité bato belé ba sekama na famille maman na peso conseil et puis na bino basi comment bolingaka mibali soka za na mbonga zo lingo linga mais soka mobala komi piaka mutalibo soka kendo teka secret mobile na famille na yo ye aussi ce mobile na valeur bobotene bana au fond ça na ndako na bino réunion bozo tonga mobala botela obana on dirait mopaya ah maman libana kenda maman wape ka maman na ye ah mobala zo nyokola est-ce que bino ndo botinda ki mo kindeki comment tango aliaka ba soso panzaka sangote au mona mobali tellement tongi ye mingi me baleki ya mwasi ba dimension etinda mobali te obunga mobala ngote ke na fête na bango so ba bengisa na fête ba bokilo asilanga mobala na bina katata pite ba pesa ko ngebukan kiti na fani sango ka contre mire elle mo loka sentinelle ekoyate et puis tant baninga bazo bina ye ba simbisa ye bana balala lokola lubitre yeko na kale ko bina non yebisa ye mobali mo ka silangala bilamba ba changer ki na fête ba tena ba safi ba ko tikena makolo ko entraîneur wana kenga kaka chape mbeni wana wapi mini aza pembeni nazo ya kaka baninga bakenda kotoka biloko na plateau ba kotika ke ba kibakula fufu masango ndire mutamatanga et puis alors na suka wapi pilipili wapi pima faux beau frère tala makamuto mona yeka na bana basubeli pe yeka tia mboka yo mama za mboka bitumba soko kokito kokufa van yo moninga na sinya tu ya moninga bofra to kutana ngana libongo na memisa ko lukani na kopi nanga zelanga na ndako boja fufu yo tabita ko yo bofra sabita mura tambola yo pe makate tina libongo bofra musala saka yango kuta mwana binonza tango yako zoka tikete leka oui po basi ba so botina mobile bae okubima tango kuti poka tali puta kanga na tolo loka lambaki mbwengi oyo lingaka boko sikola na sola milinga na nzoto poku misena sola mbwengi chia bino basi misusu ozomona mwasi makambo kwa Kongo bololo okota na ndako lingiola kolala mbeti telala kana kiti po banda suba kina bimisi yango loko luloka mwana ana na sola masuba mwana tika na mbeto erio fano lingiolia azolika na po anya na misi no bantindi kasi nyakukute nakumisa nyakuku loko na lingaki mingi ndia kuku nyene de basi misusu mama Papa, pasteur, pour aussi sa question à Souka. Nazo comprendre papa. Makambu ya ba kashne o ba pasteur ba komi ba pasteur ba komo teka ba kashne ya rempli d'onction. Si koto somba so ba kashne o ba ndeko na biso ba to teka biso libana te to sana. Mama na lobelo moko boy. Bobo au moins na remarqué na RDC beaucoup ko mona ba sala nzambi lokwa binemi na bino. Non. Tango baloba ba kashine o ba sana posa ko somba botika ba somba. Mama mabe ezo tambola mokili mobimba bo pesa ngo fotité. Ka so mosala nzamba lobi bwende komi boy. De lokwa bokanga moko na kindumba soki na sexy time soki bango so bakomi ka time. Mama. Basala nzamba zamba insidi mususu nzamba tinde ya solo. Soko sala moni tiko tak. Botika ko pesa ko nzela nzamba za na forme te. Nzambe soka poni mutala saka nzela buding te pa kinda pona nzela zambo ezanga nzanda bikeno kuta bomengo. Conseil peut même na vie. Po biloko na ebela ko banga milinga te sino te ma fufe ko tokate. Zane mbamba na pepeli. Biloko ko bela. Nzela nzambe za compliqué. Bato bakamusi mukili baleka na via otanga te. So moni batu mingi lelo ba ko rota bona ba famille te. Okasonga ko to le kana biso no kotale muko mususu. Ayebi tangu Jona zakatina te maluba finga ka ye. Etikale singa na kingo or nzamba za tiko taki. Mujona kemba na pasi metango lelo abongia soma kikuku ndeko na finga ka pale kana komiso soni. Kutu bani mais so le kele pesa ba tukutu ba ticket ana le kana ngate toke. Avantage ça ko gagner te. Soko kola na bandeko bomoni ke vie za bien boza bandeko na poto wapi bobeta ka trop te bo pile ba to ba kola na nzela ngamanjo. Nzamba za compliqué na pesa conseil na mona mwasi ya ndumba banda bo mwana mabala libala moko kolika mwasi ya vierge. Soko yebi vite tala miso. Conseil na pesi yo. Omoni bato mukili.
toyeba tu poto za mais makambo nzamba bombi na sima moko na moko toyebite et puis mutu nzamba ko sa ne lobby na miso ko ka neti tinate omona makama David te na pesa makama miketala David ba pona ete nzamba pona kamusa mukini ona seso mikeni ndenge nzamba sala nzamba pona ko bato mona rate omona mutu mtu na famille azanga tina combinage ba 45 ans mais piaka na fona kana ndaka zo 13 ba petine ticket lokola koti cercle ete kolobele mabete okozanga lipambola suka or ko lia ya pokwa enyoko lisaka na moi po nyoko maki na nzala mais là lisaka bien po tondi na après midi ndoto na yo pour gagner tout le bagarre que mutalaki na tongo ke bana fia muto azamba makufite on a vu bimana no ba orge ba tshela kona ba diverser muko tango chabi kaka ba tshela ke ba masangono tina cité John Falacha ndia mai ba orge te bega ocha faut batamba na kombo na yo kolenga na vite zala persévérant so za biyoka yo ko tenga misa vie ke bana ba prophète movema o ba prophète so za piaka ko sio eza mfutema o ko ina famille pa pamba ngana yo ka nyos nyoko ibsanga yo o za na blocage yo mona po bambela ngai yo sakana ngana kola be mbamba na bima mobimba po moninga na kola bibamba loboko tata mwasi o ba mama le koto bana quartier vifo eba oya koteni we na match la ti Fares moza yenga bale mato match kitokito komela pe mobima ngutu mobima 20 mi-temps za na pose ba championnet ngana ya défenseur na matara te musanga ko dégager bikumba kumba n'était ça comprendre so ça numéro 9 ministre Chabi ba pesa na Marquois Cascade est-ce que Froder a fait ta pona kitia lokumba pour une invitation Froder a fait azara yunga na côté batozo bina minga kendera wana pour pas confondre famille moi sito famille moi et puis so zo senga masanga taka longité taka loboko atoko so pongsa mutoko ndela bigi mingi ata ma omela kanini ya pona kateka eza koka pesa so ka sika te kokana mela ngombango c'est masanga ndake bina siko na lokumu aleki kota bato ba pimela kia kota pour mana kengande kolofe yo bishema fe yo wana mukilo ka yenga ngo kukufa ba kosa ba lokiyo olingi ba plainte okufa kapete ngaya tena saki jene yo comment c'est na commis chez des saka nzambe kufa pente sila yo baba manka loka mutanyu comment mi seketa miri bazanga ba partenaire ba nuna bongo yo batebele ba yo kwa nyungu anga so ya fi besa kanga boetende na koma boete fin atambaka na lokono moko tika ndambu na bana ba vérité na mona bato ngaso papa na mama ba kufa katende na za boete ba bimiselo documentaire bato ba kufela va yo ko lapa na maso na wana olingi kwa loka plainte yo blaso yate aza kwata ko nuna fo pika na bana ba vérité nzela ko nuna tanga mutema mama songo resi na vie mona passe pose sagesse côté ya baninga konga somo ninza neza mai freiner yana danger liboso conseil na pesio facilité bo misaka kaka tala mbonga ko lokota bali yango sa contrôle soko ko inde bandu ba projet nakosi mais tala mbongo toki na musala songo kabata 1000 francs zo 500 ah la kanga 1000 francs yo pe nyoko mandam na kopi no nyama na bambelo to obinanga na kembagi francs yo bi chemate lazima na mamike soko yo bi vite o mama ba pia kere ba bi o senga pesa nga $5 mais muto anyo comment pour na pastor songa mutu $5 santike $5 pe bi mezaka kaka waka 200 na songa le lobby mais biso ba oyeba yo zo mona mukolo ko nga na zo tamba na téléphone mukongo ezati na finike elastique zo sanga $10 na ko pikolo na mbate yo wa mfute maoni yo katinga na boya Android ezani mikumba yo yo tinda kosa na linga téléphone po ba pesa nga na mutakufa na kosaka ya manka et puis kopa kitoko ka kufa pili alors puis si maman pesa cabine na tous les cabines exasa ba yebanga tamuta cabine yeyo na téléphone na maka téléphone mo ke bimalo kwa zemi tellement na chango na charge na rapidité comme kwa zemi et quand nga su bete tel prochain quand na bana ba shema yo mboka kwato yo makambe salia yo saka na vie yo moninga sana lambisi soso na lupangu na ndaka bango tuba tonda ba mona na simbi soso na boka mukwa na fulu na suka ato moninga te paka kukoleke moninga te talanga mona bien yeyo le boka moko na bière makoli kwa kiti noni soka shikito ko tumu na batinga sata mona moke wapi balo betaki lobi ya talanga wa kende yo na pesa ba chez moi ko vivre yo so na komi bongo na kartata na ke defa bazelanga ta 2 mois baby ke o mutambongo yeyo et puis na za $100 na somba bien na kila ta veste na nga kalo na somba wana na chela mbana kato ndira patron maka papa coucou ça va nano kete garage demain encore mbongo le bisa français trop je sais pas ça mulenge quartier ça fort nzoka na utana bita yo kote kana fanda me bangungi ba kate mtosa mutu kote ote yo bishema vite faut ba repesa ville okumu olingi makama mai tengo kufutala so ebite koteka sekandako ngata na fandi na bino bwana quartier boso ata na liendunda na makana nzete balonga musuni mwasi nanga fatika mabaku nako kango te besa ngali bya kakari
Ndwale ndunda. Vraiment. O sécurité là. Nzamba pambola. Awa mutaki na mutate. Biso tu batkolo batu. Yongo bi makoko. Bongo bakoko ba bramba. Betela ngoto. Yongo donda kitoko koko. Si babota pe na muto abota yi. Neta sona bilo kuta. Biso tu babota bi. Biso mutasa mukola muninga azate. Parce que John Tokom na suka kasima moi numéro na pour na bato bazana posa na yo na lubao. Ndeko nanga. Conseil. Rôle nangeza rôle à 0. 0 azalaka chiffre mais ba contaka mais ba lingaka été. Pour ça 5 0 ba pied le côté. Mais sur lingo 5 mbongo faut benga ba 0 boyo kana otia na sima pour ba pesa chiffre na oki kilo. N'êtes pas comprendre. Nzamba pambola numéro nanga 084 75 18 112. Na lela bino tout fort. Vraiment bambote nangeza yo moko na tantine. Merci. Merci. Umela na cameraman na biso Lisandro na boss na bino Stallone Kabeya na chaîne na biso SK Kabeya boss abonné massivement na lela bino tout fort to la pete na tous les staff esalia base tant na ba petit nanga joli sandu umela base oyebini na loba ndeko bambote na zo pesa na okangela bino bambote kwa koli oyo kokoka eseke mbote na ye oyo eza mukuse atikela ngo ba mike oyo eza munene adimine atinde bino bambote mais na bandeli sous kolo bagboy Chérie Blandine gros bisous en majuscule William Manona papa na 14 gosses base Prince Murula Umela na pesi mbote susu na ye moko mimia iko na Afrique du Sud sans oublier mikolo tozana Sarah Amani ye penza so beti na page à Facebook betaka Sarah Amani luko mona makambo bela sala ko bino basibol ko ya kitoko et puis na WhatsApp so betika 40 36 06 37 65 wa mobimba ye penda saka ba perruque wa sécurité depuis Canada atia quand même tina DHL perruque ezala kolati na tonga na 17 maman pilo ya mariage GT nzamba pambola et puis ici tozana mikolo Kangen Water les amai moko beslami na Japon les na double sortie filtrage bien filtré mai wana izo bixa ba corona mam comme bébé soko mena yango trop mona poso comme le ba bébé maman atatu na ba kanda mais mutalula luwa kende noki azati Kangen Water base sur Betikaka yemoko madame Kadi plus 44 74 40 44 07 60 wa mobimba yazaka na Londres mai moko na 7 sorties donc batebele bazo tiango kate mais sur Hollande on ki même corona kozwaka uti vraiment nzamba pambola na labino tout fort au botikali na habité bino tout partout monde entier to la pété bino vraiment encore merci encore numéro nanga 084 75 18 112 tina WhatsApp yango wana vraiment merci. Merci Tokom Nasuka émission Nabiso, vraiment un grand merci à toi Lisandro Busta qui était derrière la caméra, un grand merci à toi et mon boss et mon patron Stallone Kabeya pour cette opportunité. Bonjour à toi et cœur fragile et béton, hein? Moi c'est Pembe ami d'accord je peux dire Bambo Tebele Bisiko Zoami joli Zando Balobi hein. Besoin de vous habiller et tout, donc il y a là qui sera ma patron, t'as qu'à passer à la donc joli Zando, besoin d'aller vraiment vous contacter dans ma vie, on a pas bilamba kafu kafouye et zarakato tu au fait original mais bisika vos amis, je suis sûr que vous olandangai docite Luba donc Bambo Tebele bisiko ozali Manu Odia na Maroc yo pozola ngai Bambo Tebele merci vraiment ndingo zuton na yo ya kolanda ngai mona mkine ebisumte Rodier Sangibala na Pologne Bambo Tebele na yo je suis Luba na Chypre Bambo Tebele na yo vraiment restez branchés et s'abonnez vraiment abonnez-vous et faites abonner vos proches sur SK Kabeya Télévision. Nous nous retrouvons à la prochaine émission. Bisous, bye.